Salut fidèles téléspectateurs partout dans le monde, c'est votre âme servante Naomi Faïla, la coquette de la presse. Bon, la coquette de la presse, toujours ma cambia. Ça là, toujours l'émission où c'était ça. L'émission est les artistes en marche, que nous avons là-bas, artistes musiciens. Il y a orchestre Black Star, autre de mes campés que solo là. Vous voyez, le groupe Black Star ils ont marché depuis Banda Tulilo. Pour on a côté d'émission, on a pas fait surtout Naomi Faïla, la côté de la presse, et pourquoi pas là-bas abonné la biso, il y a Congo en marche TV. En tout cas, le vous allez toujours abonné à Congo en marche TV pour que vous allez jamais décider. La pessimiste est bongo na yamaki makia du balobilo beaucoup aimé ça jamais bakata et pourquoi pas na yemo comme on dit Black Star Robert Kanza papa moko bien au toujours aïba toujours de cela et pourquoi pas comité mobimba ya là où ils abonnent à Bruxelles en tout cas vous allez toujours branché na cause à l'église pourquoi pas na tout ça fait ba big salutation na na invité na au bazabongo ba animateur ya Black Star. Bonjour. Bonjour maman Nangaï. Bonjour la santé la vie. Plutôt retour dans Black Star pour ma côté ma plutôt pour la makasi ya ine Robert Kanza. Exactement bien dans Black Star donc Kalumba Kimbiko donc il faut savourer pour ça. Kalumba Kimbiko na terrain donc à la minute un peu na Kimbiko mais côté kuna na cité go nous pas beaucoup de Kalumba Kimbiko ça la vie. Vraiment, merci beaucoup, Nabi Bongo Balimateur. Et ça, la paix, moi, bien ce qui vous se présenter, moi, qu'on a moko, na bandi bongo na yo, et puis, côté, je suis après, na koya, mon bandi, c'est la riche. Là, vraiment, comme on a un bon message, on a ça, Marine, en Zambie. Donc, animateur à Black Star. Animateur bazar toujours chaud non il faut bien que non sentir merci beaucoup bon dans le beau qu'on a à gauche papa c'est junior contrôle chameau de guerre animateur à Black Star toujours dans ma case avec Robert Kanza. Merci à toi. Ngai bibliothèque Atakanias, bibliothèque des animations congolaises, toujours de Black Star musique. Nous sommes le bagage belete musalande. Et moi tout linga bagage, tout pesa kamakambo pour mon client comprendre. Oh, soki bano ba Bible centrale. Soki bano ba mo client Zambé, salamana botonga motali boso. Soki bano ba mo limo Zambé, vena mo lele tekenza maza mo yindo. Omogemba yo. Olo sabando meye. Yaya konvetele ya batumba na moto bapesa nzambe mbeka tangu zifweni ya Bible tangu zifweni Obana Robert Kanza toujours c'est que Moussala toujours kitoko. Merci beaucoup et voilà beaucoup pour la bongo et la bonne présentation na bango to kota siko na mama to me camper ko solola na ba o ba banda Black Star depuis début lelo na la sur ke bango de baza mpandi na nga ya gauche to me camper ko solola na bango mo ke bo to zonga pe na ba o pe ba ya ki ko ka Black Star ba ye baza na oti lelo ko za bango na 2021 animateur DVD yebisa biso nono banda ndenge ni na Black Star. Black Star tu bana bina muke tu bana ke bina na kaze tu bana ke na kaze ti male nzamba osala to pusana tu beti générique to pusa to beti générique ti ba ya pe ba ya ni to bimbisi bo vraiment ya tout qui est déjà en mode ya 12 ans kala to ta eko wow 12 ans Black Star ouais OK papa et poko no ba o depuis l'année on a continué la Black Star banane 2009. Donc, il y a un Black Star qui est Tumba avec l'animateur à 21. Si vous avez 21 animateurs, il faut penser qu'il y a un fan de célébrer. Mais il y a un fan de la type de Leonaza. Donc, c'est là moi qui me dis. Tu es un Black Star, tu sais, moi, si bon Zambé, je suis à tout cas, tu sais, je suis à Makamunayo, je suis à Nager. Je suis à Banoko, bayaki makambo ezali ko banoko baza talenté
beaucoup ça la tribu bokangela bango je bakoti maman na bateau to longo moto kei maman na ngai Outi Koyoka Bongo Black Star c'est déjà deuxième année dans Yango. Déjà combien d'albums au Bozana déjà sur le marché? Bon tout ça là t'as 4 albums hein. Pour nous biso pena musique ebetama na poto pona kini awa mutakini ezala ge boyembi bobwaki ba peso logo te mais moi na poto moi na katani tozali na bakini na to ndazali te obobwa boya matima kia musika obwaki bosu za sukami omoni mwa 10 kilo ye wabilo ba biso ni musique to beta awa suka na ngo le président le bana biso toza na kini mboka na biso za mikili yango moto zala na Black Star po bakopa libande ezali tozala ngawa mingi biso leo na biso na bana poto biso ozebi biske na biso na ninga bakini eza mwa pasi mais tout le monde avait ba mususu que avant ba banda ba kene no banda ko ba no na kata base no na kata na no ya mo ça ino pourquoi vous obéta ni musique ya kene fait bandela no parce que maman na ngayo quoi c'est quoi une signification Black Star le noir en Europe en succès si on a beta la musique na ngana tuni awa biso ba monde ko beta ba mbata matolo banda ba to mesana te so ya ka bana mboka po di banda mutalibanda soka miyoki bazo belevuna suza suka na miyoki akuti voto za mweze gede sikona bakini to boba musique ya ba kaka loblo ba mo suna kwa boye na beto suma mala ngama matolo so musique to beta yango te papa donc bo beta ta musique ya banda awa to beta la musique na fonction de non que bato baza komba ke orchestre résister mais mingi so ozelinga na bar na bino ba quartier na bino ozwanga tenga fo banda te temba poto mais kasi succès ça la rendre bon faut ba yo ga yo te ba beta na chez bar bazo beta yo na moi ba bar mo ya point ko ba ça que non orchestre Black Star fait ça li so beta ki pas au moni musique na mso Congo tozao so zo la succès na neka ya ki c'est aux limité donc ce que c'est la vome du tomba na Europe c'est matoyer awa pour ce que vous voulez na poto oyebi Black Star sur la côté na site à mon arabiso ça cela veut dire que ce que na bakini awa ba mama sa ba yebi ya mama zoloba imo po yebi mais na kozo msape mutuna na lisusu na mpanzi na ngabo en plus na kio c'est déjà 12 ans ya nga pour ça c'est quoi sur 10 ans to ba 8 ans maintenant yo kapenda que c'est 12 ans na 12 ans na moye ba na bon je pense pas que les ba bon yo kaka na le awa yo et bon beta la paix aussi que yo beta na banda mais la kin awa on a bien le la bonjour canapé et les sommes makuti mwana mosinga Black Star presque ma Black Star eyebani mais na bapoto bayebi yango na kini awa tona oyo kolanda kotanga na koti ya kuta bayaya na basali bord à danger venu manger betamaki fait bien betamaki bien d'abord moi ba mosu ezalaki mwa mobulu na sikoyo kalumbaki mbiko poto bazobina kala mingi te na kini awa donc na Congo awa donc kala mingi te c'est tokoti sikoyo makambo yango bafere yango sikoyo na kata na pele kala mingi te kalumbaki mbiko kende manda makeli manda makiese aseseke mwana mwana bato mwana bato mama mwana bato etanza papa nanga mwana bato makambo ezali donc kala mingi te na kini ya kokopila toyebi malo kalumbaki mbiko donc ntina oyo bakalumbaki mbiko na Congo awa donc jusque c'est ça makambo na kati ya Congo kalumbaki mbiko kalubaki mbiko toza biso bango te bolobeli nini na kati ya message na kati ya nzembo wana pe message nango eza na nini bon message ya kalubaki mbiko soki oza mokongo te kalubaki mbiko bozwa biso mabe te po toza na mini nyonso tolarde na terrain so na pusi yo pemeni komonaka mabe te wana toke na ndako ya nganga esimba so te mpo na biake na kiko kalubaki mbiko bozwa biso fo te kalubaki mbiko eza bokanisa biso mabe te bozwa biso fo te oyo tu tokokuta na nzela sta totindika ye azwa biso fo te mpo
na temps oyo na biso mabe eza fort mabe eza bino ya degré mais tozomona ondire boza mwa problème côté ya promotion abalbum na bino ezosouffrir mingi na kati ya promotion pourquoi est-ce que boza na manager moko boye ya bien te azolandela bino ou bien producteur boza producteur te auditeur eza kaka ye moko bosi Robert Kanza ye moko azotia maboko azobunda kala baevre ne babilo tosalela ye moko anda azotia maboko biso bapese topesa makambo ye azotia maboko auditeur kaka Robert Kanza ye moko toza charge ye moko manager ye moko asala makambo nyonso yango wana so tolobi ke tolandela bien orchestre ezomarche bien te parce que soki ebandaki komarche na nde tomonaka mpe baorchestre nde tolandaka mpe bawenge bcbg eza mpe les abeilles de miel ezala bawenge maisonner bawenge bcbg bino mpe akasalenga me bino oyo oyebisike na kati ya mondo parce que boumeli mpe na mondo oyo etumaka mapasi na baproducteur etuma mwa makasi donc mwa pasi yango makasi ya email vraiment azobunda na moko ezobunda yango wana ozomona boye mais mpe na biso alobike tour oyo na force doti alobike tour oyo kokosavouer balumbakumiko donc na makasi ya basuza kusukama bayebi bape bakosasa mikindi banani bato bayebele bayebi bakini presse de lausanne bayebi donc kala mingi te kalombaki bokola bakosantire. Vraiment, merci beaucoup. Et Jackie Bongo, ballon. Faut la disque. Le ballon. Bole mama, bole mama. Wanzambi pesa na komi kobalela mondo yo ibakata. Zombo pesa, pesa ngo ibakata. Zombo pesa. Ibakata. Jenga na kokende ndenge. Iwo. Kaitana motuka moshobi. Wana motuka nazoba ngande baskina. Situmbaluka, baluka. Baluka Sefi Mbonda Suza Tukana. Vraiment, merci beaucoup, merci. Et là, bon, l'animateur, bien mon beau temps, on se retrouve les prochains pour l'animateur pour y avoir on a dit que la jeune talent ou jeune ou bazoya na ba mouvement moko boya bien ba jeune donc ba yena ba ngaka sima déjà ba komopesa makambo bino entre bino tant pour pas ta il a donné ils ont un coup de joie moni ba jeune ba zobima lelo ba fait na biso ba bandaki ya mongo bima bongo mais lelo to ba mongo ba ye tout le monde cherche on te dit dans nous avons dit quoi tant on pas famille ba ya ta ko mona ko sa shalu na bango te mais ba sala on a ninga bonzambe so ki na ninga mbangu na tangi ba kombo na bango te na kuna tamite maman na kombo na bango te mais il faut y aller ba jeune moko ba jeune wana toujours se peur na ba jeune wana pourquoi tout ça là oyo za c'est par c'est limite masala ngai na pesi mbote na miki di kabuya loba c'est par c'est tout le monde a la histoire d'animateur ba fait na biso ba zitutala ba boka oyo ba fait na biso ba rebere kokota ti génération mokita en plus ba petit ba bimali ba petit na biso parler mais ça chance na bango na ko za teke na za la ferme tout boire na bango ba fleur pour ba golimba na bango kalata wa pourquoi pour ça maman na ko pa daya bino bozo zela bango de balemba pour que te balemba te bino pe boko ki pe ko profiter ba lobi non ndenge bazo kende biso pe to sai to est-ce que maman na yo na go ina na kata na ole pour nous to bona ba ya to na ba point na biso ni siko ya bonzambe so ba bi ke ba point si bo sala mambo sala pour ba bo ke na ninga vitesse ta fo vitesse parce que bo ke na bango pe normal
banda pe kala katala badisque yango ezalaka 3 mois 4 mois elali bazobeta te babeta na bango te bazobwaka bamapomona cri na yo ekota na cri ya quartier na bino ezali ya komi ezali te ya Congo les Afrique ezali ya monde entier ezali siko kokanga monde oyo yango moko bakokenda babiso na mama na bagene na bayango monde tofanda bagene na makasi soki ke bandimo ya bino lebawanda obengango mais siko ndenge nini bozosufrir na kati ya tozosufrir te baplace tolinga yango mutana bino maprai nde boza makambo aprai ifale makambo na bino nyonso ezala te soki badelibere bino omonaka so babwaki bapla na yo obimana on a forcé te bon ezwanga émission na palenga moko oforcé te tant toza na bapoi tozoconcentre mpona koluka je bamasi oyo fo yeba batactique yango te prince wa nzambe fo yeba batactique oyo yo kokozwela ye abilo waningo wana ok voilà merci beaucoup tolobela mwa moke na ndenge tozokende rapport nini oyo mama kolinga kopesa na kati ya Black Star rapport par rapport à fonction ya ndenge kosala na bino ndenge ezokende ndenge ezomarche mais ye nde aza na poto ayebi rapport nyonso tokomemela ye po aza moto aloboye mokope oyo mpo moto andima asangisa bino boye fo eza na motu papa moko boye aotala bana oyo bazopromettre nini liboso na ngai moso moto akozwa mpe orchestre na sani akangi po moto aza derrière biso aza te kaka ye moko donc ayebi makambo biso toyelie tozoyela ye en plus na babiro ne batalaka biso bayokaka biso so ako bayebi pa lelo robekanzakanga kopo vie pakangi ye kope mais ntango vyango tika balare ezobima bapromotion kala te koya na mikili wapi ayebi nini oyo projet nini aza nango afere biso yaza prêtre biso na biso kaka bambonda ya pamba en plus vyango merci ate mpo bana ngai aza na bana mibale yazolisi bango banchik bon nzambe kaka batela ye mpo akokosaka promese na kolia ne mbala kuna kota azali pamba. Merci beaucoup. C'est à moi question moko ya suka pour keto ya baba maître chorégraphe pour que mes campés pour la pena bango deni baza pour fonctionner na kata Black Star. Vision na bino penza ezakani anisi sala ko sa vision na bino penza. Bon vision na biso na kati na Black Star. Tokoma esika velinga tokoma ti. Ouais. Tokoma esika velinga tokoma po bamaso bazobeta beta bazaka na bima buko bima kolo. Na woke pe ko tomona beti kokoko ba fongola mais tellement de vieux bazana ba vision na ye. Na ko biser confiance te pour yibite muta bombi 12 ans kala libumba bana 9 mois. Mais so ko meti moi na biso na PC mote Daniela. Ba bomba ki na libumba ko mi mutu. Yo na bisa rapport na papier otanga ngo. Eza kwa lokuma nani? Merci beaucoup, merci d'inviter moi l'université par rapport à l'émission de Biso Awa pour de l'auto ya baba bon, le wana nila babisaraka na bana poto bana ki kalumbaki mbiko wana donc kalumbaki mbiko eza lokola te mwana na ngai oyo liboso mpona kati ya mouvement oyo ya na ngai kalumbaki mbiko awa na poto de ase babadili oyo ya kosasiri na kina awa kala nyote betama awa na kina awa toma bokotakota bozwa bongo na kosala bien obeti kaka Black Star musique bokomona makambo nyonso ya Black Star donc napesa bambote ebele na poto na baninga na poto nasuza sukama puissance ya mikili ya Kim Prince de Logan ale mpaka ve na ngai lubonga lukota batia donc na kati ya mabele donc bambote ya na kiti na 15 napesi vraiment yoji ya mamoso ve na ngai moko David Matadikibala teke umbu puissance David Matadikibala teke win puissance umbu ndeka likolo ndeka rouge ndeka noir donc ya ça donc ça symbiose ya nyonso donc je sala ka ndenge osala ka isala ki papa a dit ozanga mongo na vie yokokoma bandongi na fami oyo kanga bandongi te
Foyo salamu salando, Robert Kaza salamu sala, Sede Popole salamu sala, Dino Centrale salamu sala, Enachete salamu sala, Kabilo Télé, Alibada Bani, Robert Kaza, Dino Centrale Atakanya, Siyo, Mwana Chamwa Solo Seki, Kalate Kalubaki, Bibeto Yaseki, Service, de l'Obradi, qui m'a pas cité dans la Merci beaucoup. Moi, pour l'émission absolue de Kitoko, moi, les animateurs, moi, en tout cas, vraiment, casque et yogelanga. La conférence dans la studio, qui vient de ma biso, mon là, on y a maté. Ça dit, moi, tu as mis page Junior Mangi. La PC vient à sous Asuka Mimbote. Bana tapoto bolina ngai. Mbote. Point citoyen 007. Veda plan azozela moi biko ya die kiloni sala nga be bomba ngai na minga baki na pesi bana tout ya rompo ngaba bana ipen bana ngaba bana livulu bana simana ngai na bosanité CG na biso popol pona staff no le fan sabiso chef na ngai na chan chef na ngai Safira chef na ngai wana bonga ba chef chef na ngai Mbonda chef na ngai Fabasé maître Fabasé na bosanité chef na ngai Joël assassin chef nanga marabe na boulot boto confiance na biso en tout cas yango ane tozolinga pone bozo kumbela biso na yebi te muso kwa yebisanga na to kende wenge na okete bo discipline na musala zo kende na niveau mobwe tala kaka chef a mchaza leki no monsieur le chapeau chef veuillez m'excuser donc excuse na musala vraiment ouais merci beaucoup na mingi olobete zonga batali to ya kaluba gimbiko ezoya po teza basoti moto eza wana yo bazaloge bazalo soti moto bazaloge naisa babwaka te bana wana tu babwaka te banga bafi nanga basele yo batunga na banga batonga na banga gera pe nanga sele yo femer nga basele yo nde makambo nga sele yo nde makambo ozwi sous janta ici mon vieux nanga na mona gendo ki fort nga na banga banga ba wana te mais ba wana ba bato ya espira bango te sele ndi makambo drapeau banda ponga na charge banda to via tiki nanga ndi makambo ai petit nanga DVD zo makambo kumbela makambo memango na esa bango lisu ba bezo to boy ba banda to boy to la dashine emetre mebitu bitu ya mama na bana bitu manadi na mboka bitu mambote maboko te tozana bango na charge wana ya selo nazobunda kuna bandal drapeau bandal ye ningi olobisa na pesi mbote na boss Robert Kanza mbote bele vie na nga dede na Paris petit no yo soda no wan bindi obenga soda libini moko ye soda mobuta mela grenade espesa mina ye nazobunda kuna bandal nazobunda mbote bele na pesi mbote ba vie na nga madudu na Belgique mbote bele merci tozokomi bongo na dimango on est aquí pour animateur ya Black Star ngana pino j'espère que le silisi et puis ali na koti sa ba mettre chorégraphe na mekampe ko solana bango mon qui to cité pour tozala gaga ah oui pour le donner émission de Dani là-bas merci beaucoup Kande na utaki avec Sabino tozo continuer toujours na ba mettre chorégraphe au baza bongo ya Black Star na mekampe ko solana bango bino mo boye ba mettre chorégraphe eza ba mettre au balakisaka ba danser soit ba danseur papa ndenge nini bakobina ndeni bakosala ntuka naza na bango a bino bozomona bozosentir kaka balobi Black Star nde makambo na bandi bongo na loboko na ngai ya droite oza maître chorégraphe soki po se présenter kombo na yo comment makasi ngai coach Léopard na champ Kwangam donc wabina lokola nyoka yebi kalumbaki ndiko ya mwana ezala na marché mosala okana nde ya mwana ndikoni mosala toopelisa te biso tozaka na ndembe lokola kokanga leon mais toyebi ke tokoma fo tokomaki deja vraiment merci beaucoup en tout cas na olinga mpe namona eka ndenge outaki koloba ake yo binaka lokola nyoka esala biso mpe bien tomona ndenge ozobina lokola wana kutu eza ya makambo oloba te po ekoma nde kokomba baarchive po il y a des maîtres il y a des coachs ya baorchestre mosusu bakoma koyiba biso baplan po biso na Black Star toza
maître na coach. Donc ce qu'on a maître au monde maître, ce qu'on a coach au monde coach. Donc tu as le coup là, par commando dans sa danse. Donc vous lâchez quand moi mon pied pour te comment bang. Dernièrement Andy générique ombo ya leader monde na moni la danse na fort. Ah bon? En tout cas c'est bino quand démonter kanaka. Quand ndenge bayaka batindi ba pion. Vous comprenez? Il y a un autre comment on a vu ça tout exactement. Moi, et le cas il y a un qui pour on a moins sentiment. Donc au Munduki, donc on a petit Munduki donc il sait que Armezas est sur le marché. Donc commandé pour la frère, le aussi taliba générique. Mais ce aussi générique il y a Kalumba Kindiko, danse wana na dinamato. En tout cas vraiment tu vas coffrer. Vraiment merci mon tozoko tawana tozoko ta parce que il faut tout sur la manière de tu pas ba animateur bien na yambi pe bino pour photo sur la bino to beta ndenge nini ozo marcher na kati ya place. Merci beaucoup Nazongi Soubon dans Mpandi Nanga à gauche et ça l'a fait bien maître chorégraphe ce qui s'est présenté. Bon merci la question. Moi comme on a bienvenue mais d'autres m'ont dit la musique Kindobo. Kindo kia danse donc kindo kinangeza kama na danse. OK. Kindo kinangeza teke na pumbwe na loka ndeba mso loka na moi. Oza kindo ko finga batu te. To loka na danse. To loka to tombola orchestre Black Star pour que liboso. So to tika ngombo donc défense za makasi ya ngomoni Black Star tant côté ba chanteur baza ba oyemba. Donc biso ba mettre chorégraphe tozana to bina ba collègue na biso awa. Donc on a appelé que orchestre pena ba tellement partout donc solo azana zo beta chef nanga jola oyemba o senti pena que kilo pena poezali chef nanga mara beta au moins pena que toujours bina pena danger to démonter pena que de quoi nous sommes capables. Donc tu as un sentiment déjà tu as une musique tu as un baoyo comme au kanisango au bina ga yo moko mais guitare beta mutema. Donc tu as pena pour na bino nyo surtout bolinga biso nde biso pe to linga bino o bien na biso eza pe bien na bino donc to bina biso no surtout to sepela bango ba sepela kaluba gindiko donc boza biso na mabete donc générique ya générique moko l'animateur na biso ba boga na décision makasi donc au moins biso pe to bina décision. OK, merci beaucoup. On a beaucoup de la présentation na bango a balobi bo s'abonner massivement na Congo en marche TV. En tout cas, si vous avez pour ça ba émission ya boé kata Congo en marche TV na yemoko la conquête de la presse balobi Naomi Faila mwasi moko ya taille S mwasi moko pesa makambo na ndenge na yo. Voilà, aux abongo maître chorégraphe au koyebisa biso depuis au bandi Black Star na nini. Bon, na Black Star surtout le but la pena bien. Si on peut na calculer to komi en 2021 Black Star non qui nango déjà ba 13 ans déjà. Si on a bien tala bien ba 13 ans 12 ans. Ah bon? Ba 13 à 12 ans bien ba 14 ans. Mais non qui mpanzo ba le bieza moké. Na epite po na ngai. Là monsieur ya moké po na là monsieur ko bakisa on a évité mais na tsena 14 ans. Ba to tu kolanda Black Star et bandi depuis bandi ça dit déjà 12 ans. Oui. C'est ça. Yo banda kango avant. Et na banda kango déjà mais na banda kango déjà avant na Black Star day. Nazaki libanda tant na yende na ko tsaka quoi. Est-ce que tu zo bilande Black Star? Toujours Black Star mais na série de 13 à 12 ans na Black Star na mérité toujours que Black Star Robert Kanzatika après mon tuté. Atika la mon tuté petit dans Clément Sora Belli. La otinde la petit dans Olga donc bazawana ba binaka ba DVD bazana ba mons bazawana donc ceux qui ba yembi danger pour ça raisonner ba bango surtout ba dialogue bazawana ba chanteur minene comprendre bazawana ba animateur na biso makasi donc biso peut te démontrer ba mon na rappel que nous salé celle mais on monte orchestre la chose a toujours au téléma tous avons là la té. OK. Merci beaucoup et nazongi c'est pas là yo kala vraiment
esika yo ofandeli po soki oza na palin wana te ovivre bien tomoni ke baza na posa na yo te mais ntango ozovivre bien bazomona mpe mosala yango yango wana donc nini siri nakende gauche nini siri nakende droite nga vraiment banda na kota Black Star nakomama mwana bilaka donc na beti déjà ba 9 ans po na Black Star oyo ayaka na nga na Black Star eza masa na nga journal so nakoma lokwa lipasa na ngai en tout cas maye ebeti bacontour tolimine bachorégraphe wana ya baorchestre wana bakombo te en tout cas vraiment totamboli mutango place azali mutango place azali omoi mutango place azali amiyebi alinga voyage mais simba te jour yango collègue nanga alalaka nanga mona bunda te so tobi totanga toluka polémique ezala ebele te so ayotala biso ayebi ayebi nga mpe ayebi so mpona kotanga nkombo aza nabitanga nkombo ne chinois oyebi mokolo mpe tozalaka na yo na matanga bamasa na njili obinanga mpe nabinaka donc yo demontanga mpe na demontaka kutu okóma na niveau moko olongolanga baketch kombona penaki do obina okoka so obina na ketch te soki oboza 2 mètres chorégraphe bokabola ndeni apana ndeni bosalaka oyo aye nango apesi koto oyo obie bosala ndeni bose partage akoma donc ndenge ezalaka mare donc mingi vraiment ngai te mais biso donc ngai na collègue zama bulo ya lokete donc makambo ya lokete nde biso nke tosili donc soki master aye na demongo ya bien tokoboya te donc nga mpe soki namoni mo ya bien donc fena presengo tanto mpe mo mayele moko boye tobakisi mwa aye mwa ndembi epesi susu mwa forme donc biso papa na biso Robert Kanza alakisa biso ndenge wana tina ba CG na biso ba chief ena a comprendre donc soki oye ne loba bien donc oniye te na kalumbaki mpe kona générique eza na danse mo boye wana moto apesa danse wana bater Sefi na mbonda mais stara Sefi binaka te mapesi danse mais oui toluli yango tobakisi yango mwa mafuta ndembi todekortika yango susu okomprendre donc biso ma toza teke ya tie eloko ya bien ya yango te ngana kaka yanga te biso toza na comportement wana te tosangisi mayele baya ya bazwi yango evimbi yango ozomona mare ti tosala bane ebele na Black Star toseke toza mbotele na mwana futela balin na shinga vivre bien donc kaka na mouvement oyo mona Black Star bana bilaka nde biso ye donc tosama bulo comme il faut po tobona biso ke tokende esika vie ezaka mokuse po te ekozala mpe bomona mpe boboza ya bino bayebi ke boza bino na Black Star me mopanzi moko boye bino moko omaka mwa bayebi te masa bokobomba mpe parce que boyebi ke Robert Kanza ye non mare kutu kote wana yo kei yango te po enanu biso vraiment tolingana nzonzingi te tozwaka babali ya bamariage tozwaka babali ya bacompétition ya danse tozwaka makambo ebele nanga na masa so oyo azwi abenginga songa nazwi nabengi en tout cas vraiment en tout cas mais tomemamaka sikoyo na biloko wana te po babulo na biso nde eyebanaka awa na ndako na biso ke tokabango yango monaki na kalumbaki mbiko eza badanse eza unique ya Black Star ebinama nano te badanse professionnelle donc wana eza badanse mo likolo eza badanse ni genre ya badanse en tout cas biso tobeta typique de musique mbongo donc c'est que bakore oyo ya kala lokola bamouvement na te bapassage te mais kasi yango nde moto epesa mpe makambo te esala mpe ke etalama mpe tro no mais yango mpe biso toza nango mais biso sikoyo
toza na structure na biso etant que biso nde tozomema black star na makambo ya kobina toza mpe na structure na biso yeba te tokomema yango boye tosala différence na bango na biso yango eyesala biso grande toza na moral te ke topata mapere tokende na bamouvement te soki on a badanseuse nyonso eza badanseuse badanseur au beauformant baza kaka ti lelo na kati ya black star ou bien bakenda bon eza na mingi oyo toforma mpena bakenda totikali kaka moko azongelaka biso mwana biso ezope aza mpe wana komoni olga ye mutu tobinani mpena première générique mpena ya orchestre black star mais namoni mpena akomosala mwa sine ya reconnaissance moko boye ya kozonga orchestre na ye azongisi motema nsima bon esimba ye akende na orchestre moko te yala petit nanga tozalaka na kote moko akende na orchestre moko te ezali kaka kovanda na ndako koyeba information ya orchestre te nde na ye kuta nde na ye fomi na biso ndeni fo monanaka na bareba nini mpo eza na posa na yo yoza danseuse oyo ozalaki na mouvement déjà fo oyaka nde etei ye yango moni apusi boye mokolo esika moko na biso toza na ye awa petit na biso olga par ye nde nyonso tu batikali donc baza mingi miso na bino aloba benza baza batasika mingi oyo tozalaki na bango mpena tobundi na bango black star bakendakenda parce que ape toyamba bamindele masala ngai toyamba mpe totravaille mpena na mindele apena totravaille na mindele toencadre mindele mpena tobeti na bango salon congo tobeti parking donc tobeta mpena baconcert ya danger na mindele mpena osanti mindele mpena obina pembe na mindele oencadre danse abini mpe danger tokotie mpena na typique mindele abini typique mpena comme il faut badifficulté nini bokutana nango na mosala to bosala bon mingi badifficulté tokutana yango ezala mingi ya badanseuse danseuse mosusu akoya lelo abi akoti mouvement mwana ake na ye la mosusu 3-4 bakei bazalaki 7 bakei 4 batikeli 3 mpo ezala benga na poto abi te badanseuse bazalaki 7 ndeni batikeli 3 fo bosala fo boluka mosusu moni badifficulté yango ezongisaka biso so bazalaka kaka toujours eza oblige mpo eza orchestre ya moto alingi orchestre ne mingi soki moto abeli atindaka mbongo nga so nabenga mwana nanga abelaki apa mosala oyo eza mosala mosusu te bosalaka bon na libanda orchestre ngai apa mosala oyo na grand coiffeur na mpena coiffeur mpena makasi nazwaka mbongo ngakata koyoka suki ti soki vien koya otalanga vien koya otalanga oyo ansona otalanga otala mpena petit akata ngai suki aza okatanga suki tout de conto so otali boulevard zamba ni boulevard zamba bacoiffi wana ntanga yembi machantal limbisanga machantal bamzie mwana nyonso to na baboulevard zamba wana nga nde moka okata ye apart musique mosala na yango wana coiffe bon seri wana nakotaka pana ete parce que nazalaki koapprendre mingi coiffure nazalaka mingi azwanga kuna ajojo idari lokwa petit no nakata kosuki akoma ovanda kuna aboka jojo idari lebogaka makampane aova na bandala koma ovanda na makampane aobenganga mpe nakekate suki oyo ayomona petit fo katanga mpe suki namokata ye nakomokata naovanda na bamusicien au fur et à mesure kovanda na bamusicien kovanda no mpe nakokoma nayezongela danse parce que ntango nazalaki na ba 6 ou 7 ans nazalaka garçon d'honneur nazalaka kobinabina na bafete ezongisanga à partir ya maison mère. Vraiment. Merci beaucoup tokomi na biso na kochite moi mutuna ya suka importance ya bachorégraphe na kati ya musique na kati ya orchestre ezakani mais importance ya bachorégraphe na kati ya orchestre si chorégraphe aza te ministère mpe biso no pa bobina bien te rien so biso mbaye toza te côté danse elali place mpe vi aza olela fort mpo biso totala bilo ya makasi so otali kalubaki mbiko nde masa nanga tiala boyo tosangisa mpena so otali yango mwa mpena keko bachorégraphe kama batiango biso mibale kaka apart moto ambundaka biso chef na biso sefi mbonda ata danse moko emarka tous les musiciens toboya yango peut-être totala mpena chef danse eza te tobina yango komuta boyaki yango mpe eza te mpe tobina yango koti mpe na générique na minute oyo mpe soki balanse générique bomona mpe danse wana moto atiango moto mbonda tose retrouva makasi ko tose retrouvaka
to via raisonner biso ndenge mona ba chanter ndenge mona ba danser donc to zaka payer ndenge moko biso nous arrêter que ba différencier danseur aux ndenge na chanteur aux ndenge na bien animateur té. Voilà, merci beaucoup, merci to comme la biso na suka émission na ebité moi maloba malgré que ba enfin on a biso na suka émission au pona lelo na ebité so ko no ba ni zabe mpanzi na nga koto ya riche moi ni ba ya suka par rapport à émission tout ça. On m'a cassé hein. On a vraiment le côté au tela nana BBR na côté nani ni pezara bulo non pas so aussi ça il faut beta moi le mot ka wana kutoka ka atama ya mke carrière flash mke ya si ça comme ça na tika ndo moi oui mingi le bezate tozanga na besoin qui to lingi na biso te ba mibi po biso to liba blo abatuté to lingi pété ba tomba mo na bilo na biso ba yibaka to lingi te po biso yiba blo na bilo te biso to improviser blo na biso na carte ya Black Star donc tant to improviser blo na biso to pesa un peu la mission na biso bazana bazoyoka comprendre bazobina ngope tonga na boaki tonga na bini mamoko o senti masanga divida boaki danger o senti nzambi ya boaki o senti contrôle boaki danger bibliothèque azana boaki na pointe avandi wana chef Joel tanga obina danger chef nanga mara tanga obeta susu donc salutation na bino j'espère que oh le balobi poto qui est bon ba salutation na pesikara o ngana linga mingi ya liboso pena batu mingi bayoka zuwa te mwasi nanga puisque batu se ya mwana ngai mwana ngai ya misat na pesi ne Robert Kanza ye pena ko zanga tata na boaki mwasi chez mama ata na boaki mwasi nanga chef ata na boaki mwasi na ngai Robert Kanza ni makambu pour moi c'est un avalata moi ça pas tout moi kabelo ils ont bien de Robert Kanza donc il même tout ça là qui pour moi c'est un alata il même tout ça que pour moi c'est Joël chef nangai alata donc il y a moi là vraiment ngai na pesi premièrement tout des chapeaux par le président Robert Kanza donc il respect mon Antonio Blanchard vraiment coach qui Nazaka deuxièmement la précis on fait dans Aïe en France à Paris docteur John Mbala na Onso donc tout des chapeaux master maman joue de show dans Angola France qui a venu Aïe moko masolo wana bani d'abord. Merci beaucoup et ngapi na pesi ba big salutation na ngaya na comité qui a vita ya maki na belle lelo na boka ngaba te Thomas Vicento Nicolas sur la tête sur la ko petite note moi bio bolika kaye solo la vie na ngaya et pourquoi pas JP Nema depuis Namir en tout cas pour s'abonner massivement na Congo en marche style na pesi bon platini bukaka wazaki bon na sima caméra mon bali to atalines ko mo amona ke na mona merci beaucoup tout tele manabiso bobeta moi bord wana ona lobaki na boko lakisanga petit cap nde toza ana kati oui pour lakisanga pe platini fongo la caméra wana oya biso yo ate ya malembe te to linga moto c'est de binere danse binere to binere ki ndoka mikele to pesi danse ya Sefi Mbonda abini yango danse est simple démarrer lelo na mona singa ana ko kati toi otomboni okisi toke to badela nakatani nasalika bon mpona sepesa Robert Kanza danse pana sikoyo danse ya Sefi Mbonda la Sefi Mbonda la danse ya meilleure danse ya kalubaki mbiko so ozwi ya biso moko donc vraiment babilo au moins
s'abonner à Congo en Mars TV la chaîne moko kotala yango yo so tala biso atotala biso wa Congo en Mars TV boîte au marché en marchant en regardant